Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na bino nyonso, bae bolinga mama ili ya nitu. Na pesi bino mbote mingi, bandiko nango bolinga kangai, obo sepela kangai, obo disposa ta na bino pona kotala, tope pona koyoka mama ili ya nitu. Ebwe, ebwe, ebwe. Ma vie pie, ma vie pie, muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Vous allez bien? Ngai wa bino mama ili ya nitu, de mon côté, tout va bien par la grâce de Dieu, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Merci beaucoup na bino nyonso tout, bo disposera tant na bino pona koyoka ngai. Merci na bino nyonso bo defisa nga matoyi pona koyoka misu pona kotala na lobi. Merci mingi. Yonde ko oleki awa mbala liboso, na kati ya chaîne Oya Eliane Nitu TV na kosenga na yo okende ko s'abonner. O s'abonner mbala liboso tango ko fina. Au s'abonner mbala yami balé au fil la cloche ya notification pour que au rataka ba émission te ceux qui écoutent chaque fois ceux qui émission sika écoute et ça la yo signe que émission ya sika écoute bolimbisi na ko sala mo amke bolimbisa ngai. Faites-moi savoir si vous allez bien. Ngana linga kaso bozoko menanga ke mama ni tout ça va, tout va bien. En tout cas na mona ka ba commentaire na bino nyonso. Na pesi bino vraiment merci, merci accent et ça na mungo wa bariki. Matondo matondo toi sakidila na bino nyonso bandiko nanga. Oyo bosepela ka na mama Eliane tout bandiko nanga obolinga ka émission na bino a préparé nous pour le mariage. Nde koza mbala liboso okutani na emission oyo yeba kina Eliane Nitu TV to prepara ka oyo baza okene na kati ya mabala to sunga ka ba o baza deja na kati pe to te ya ka pe ba o basi ba bima pour que mbala sima so ba gloire à deuxième maison basa la nini ba koka kobatela yango malamu mingi mingi awa na chaîne ya Eliane Nitu TV to solo la ka mingi makambo oyo etali mabala et voilà lelo na yena lisolo moko kosoa na bino. Et ça, il passe pas mawa, et ça, il y a moi si il y a pour expliquer, il y a un peu maman, il y a un peu yo mingi, na se peu na peu un na yo mingi, peu na yo maman, il y a un vraiment, na me kaka ko sala oyo yo lobaka ningo yo lobaka ke mutu mona parfait na musa moya zate mama nitu ngai pe na mekaka problem ya ndeko na biso a mwa si ezali ke ndeko na biso wana azana mobali. Bazaki na mobali na ye na kati ya ndaku, me mobali yo bazalaki na ye ezaki mobali moko ase a refaire vie. Po so tobi ko se remarie, c'est un peu plus c'est un peu comment dirais-je, ko se remarie, c'est un peu trop dur. Pourquoi? Parce que le mariage, c'est quand le monsieur verse la dot chez vous, c'est quand le monsieur t'amène à l'église, c'est quand le monsieur te présente devant. Mais c'est le maire, le maire civil. Voilà, on est présent au bengi les balles, au babali on a pas normé. Mais ils appellent à battre mon sous système. Il y a quand on vanda, lorsque tout somba, on peut baser qu'on vanda, baser n'a pas peur qu'on vanda malam ou baser qu'on vanda. Si mon colongongé kokoka et que mon bal à comprendre qu'il y a ça la nini, à bas la moisi naie à régulariser situation et comme macapé. Les balles mon sous peut bander quand on a qu'on vanda, bo vanda na bino na nous sima bo régulariser situation. Moussou soupe bandarake, bobala nimbala mako. Mais félicitations à ba jeune. Pour ba jeune yale lo bango, système ayaka tovan na bazaka nangote. Ba jeune yale lo système na bango za li bala. O lingiye, o balie, bouke na église, bouke na mairie, o sali dot, wanabi, je me suis marié. Système ayaka tovan da, eze a ba jeune yale lo, teze a batu ya kala, nde ba kina système ayaka tovan da. Ndeko, oya mwasi, o jeune dame oyo, azu mobali moko, mobali amwaza ki deja na mwasi, basi ba kabwana na mwasi na ye bakomi kovanda bango mibale ndeko na biso oya mwasi jeune dame na biso oyo komo na ye Karine, jeune dame oyo komo na ye Karine ye mutu akutanaki na mobali moko, mobali azai ko refaire vie na ye. Mobali wana na libala na ye bande kovanda liboso na mwasi ba bande ki kovanda na ye avant babote ki na mwasi wana bana mibale après ndenge zalaka le oyo le ba mwasi na mobali bakabwana kate bakabwani tango bakabwani na bango. Ndeko wana mobali, abandi ko refaire vie na ye. Après, ayo kouta nanan ndeko oya mwasi Karine. Tango kouta na Karine, bako miko vivre na Karine. Ayo psi Karine ki yena mwasi na ye, babo yana. Yena mwasi na ye, explication na ye, nenga pse Karine. Ki yena mwasi na ngayi, tu bo yana, tu kukin na biso ko lingana. Karine ayo psi, ata tu problem, oh te problem ezate, tu bo yana na mwasi na ngayi, tu zalaka na biso, yisusu te. Ok, problem ezate, babandi ko vanda. Ki mwasi na mobali, bazo ko tape bilanga, daga, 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 bazo, ba, bako mpeza mwasi na mbali, bazo ko vivre. Eloko nine kome linde ko Karine, bo landanga bien. Eloko yeko kome la Karine, za boye.
Tonton Charles wana de quoi na mobile na mwasi na ye babande ko vivre na kati ya ndako. Tonton Charles azaki tonton moko alinga penza ko kende musala te, alinga ko sala te, atika charge nyoso na mwasi. Charge nyoso atika la mwasi, mwasi mutasa makamu nyoso na ndako, mwasi ayaki kolemba. Ebi si tonton Charles abi non ngai da ko continue ko vanda na yo kaka boete yo fo kende ko luka musala. Mais le kola tonton Charles azalaki tonton moko alinga musala te, alinga moi ça s'occuper na ye, moi ça sale la kaye nyonso, moi ça fouta nda ko fouta courant donc ka ki para bana tout ça. Tonton Charles a playboy ni ba yo balinga ka kaye za la kaka ye donc hein o moni ka za mobali, moi se folinga ye po za na beauté, folinga ye parce que za élégant, moi se na ka tanda ku a mesan se ko sale la ye makamu nyonso. Tant moi ça bimisi a ke li banda tonton Charles nda ko trenga na Karine, Karine na tuni est-ce que na moi si na yo bokabwana o oh, na mwasi na ngai tokabwana biso tovanda na biso problème ezate babandi ko vanda mwasi na mobali sikoyo ndenge bavandi na mwasi na mobali bongo. Tonto Charles kaza ki amesa ki basala nini basayela kenso bafuta ndako lokola pa kuti Karine azana ndako. Ah bon debara akuti deja Karine azana ndako na ye azo vanda na ndako tout ça hebi ki bona kuti deja mwasi na ndako na kosala nini na kobanda kufuta na nganda kute donc bako héberger nga kaka. Abando vanda na Karine, abando vanda na Karine, abando vanda, bazo vanda, bazo vanda, eh, mukumbe ya kate, libume koti zene koti, ba kontine vina Karine, bazo vivre. Nzo ka nenga azalaka wana tonton na biso, azalaka toujou na kontakt na mwasi na ye. Po na ye lokwa mwasa cheka ye libanda, ebi ke mwasi na ye che ye libanda, ya luki plase mwasa ke sani ni kukota libala. Ndenga kota ki libala kote mwususu bongo, mwasi na ye bika ke ye na bengane, bo bika ndiba siya poto nenge zalaka ke o bengane, mwabali ya ke itu, sa mwabali ya ke na ye mwasa ke. Tonton Charles, abandi ko vanda na Karine, akumbi si Karine mokumba. Tango Karine akumbi mokumba, tonton Charles asaline. Webi mwasi soka akumbi, ngape na yeba ki angoyo te, na yoke onka na ndeko o Karine tango esplike ngayi. Mwasi soka akumbi, akendaka ko deklare na kaf, esplikasyon pe singa yangwa. Na yebi singa kendek, Charles yebi si abisi ko ndengo za mokumba boye, kende na kaf kendo deklare ke, oza deja na mokumba. Ye ake na kafa keko deklari kaza na mokumba. Babandi ko sa nini? Babandi ko futa. Babandi ko futa mbongo mwana. Po mwana ta bota mite soko so deklari pa mundele se bon. Bako banda ko futa yo mbongo ya mwana. Babandi ko fute mbongo mwana. Tango baza ko fute mbongo mwana. Soki mbongo koti na konti. Tonto Charles sa nini? A rekipere mbongo. Soki mbongo koti na konti. Tonto Charles a rekipere mbongo. Soki mbongo koti. Ye si kwa za ko tika. Ndenge wana pourquoi? Parce que. Amona kika ake. Mobali ana posa mobali, naza na posa mobali, tika kaka azwa kandenga zozo wa mbongo. Po naiza kwa azwa muna kake, ah, naza kana mobali. Soki mbongo wane koti, tonto Charles azwi mbongo. Soki mbongo koti, tonto Charles azwi mbongo. Soki mbongo koti, azozo kaka mbongo. Siko tango bandiko zwa mbongo, tonto Charles nenge wana, mwasi na naboti, te mwasa kaka ana mokumba. Tonto Charles bandiko zwa mbongo, ele kwa ni tonto Charles sali, bandiko beta marcha arrière. Mbongo azako zwe pa ya Karine. O bazako futa mwano azana na kati ya libumu. Bazai ko pesa 650 euros le mois nenga ebisingai. Soki azu 650 euros wana le mois, azo sala nini? A ke ko pesa pension alimentaire. E pa yi ya bana na ye kuna, e pa ya mwasi na ye. Soko azu mbongo ake ko pesa. Karine ayebite, mobala azu bisa bite omoni. Yo fo pesa ranga mbongo oyo, na bomba ka bomba kango, nga na yebi ba business. Ba mbongo otan a kalkilango deja ke 9 mois e ko sala biso otan. Tio ko bota mwana, ou banda ko zwa mbongo. Tango zwa mbongo, fou pa ko zala dépensier. Ko dépense mbongo te mbongo wale banda ko ede. Na ko sa business. Bolimbi sangay. Na ko banda ko sala mwa business. Na bando suma mwa bilo kone na zaboye. Na bando kende Turki. Po tonto linga sap makasa nga ko sape. Na bando kende Turki. Na bando suma ba bilo kone na Turki. Na ye na wo ane ko teka. Suki na ye ko teka awa na bando kende na Alman. Paske avan avan na pare. Na zala ka liboso na Alman. Na na ba tebele kuna. Kuna pe na bando kendo teka ba biloko na Alman uko mwona vi eko zala bien. Nenga zoka ngisa mbongo, nenga ebisi Karine ke mbongo nyoso nazoka ngisa, eza pona sala commerce. Commerce ya wapi, ya Turki nengo tonto Charles a ebisa kina Karine. Karine pe abi, ok ya pati susi, abandi ko pesa ye mbongo, aza ko pesa mbongo, aza ko pesa mbongo. Karine aboti mwana. Karine aboti mwana bazo futa mwana, azo kangisa tangu kaka Karine aboti. Mwana. Mwana botami. Karine alobi. Siko ninge mwana botami boye. Ya alobi bon. Lokwa mwana botami boye. C'est bien.
yo na kotiko na mwana nga na sala nini na bando kende ba commerce nzoka mbongo wana deja kari na pesa ka ye akenda ko pesa ngopa mwasi na ye o baka bwana pension alimentaire na bano miso tatika kuna se wazi mbongo ya mwana ya Karine o azana libumu ye azwi akiko pesa na mama na bana azwi mbongo wa Karine akiko pesa na mama na bana. Maman la bana kuna bandiko mona e hey, penza za mutu a en tout cas changé pona bengana ki soki na chaka ile banda te anga ki a changé te moi ça zo mona chaque mois mon bala zo ya zo pesa mbongo chaque mois mon bala zo ya zo pesa mbongo chaque mois moi si pona ya kanisika ake mon bali asala nini azo musala yango ya ko pesa ye mbongo pona ale sabana eloko abandaka ko sala te tango azaki na kata nda kwa mwasi na ye. Abande ko pese le côté loger nourri. Moi si mutabande ki ko latisa ye, moi si mutabande ko lesa ye. Na ko pesa tango Karine boti. Ayebi c'est bon. Nga na zoki ndesiko yo ko banda ba commerce pona banana ko bomba mbongo koma ebele. 650 euros tout le mois. Azu yango pendant 9 mois. Tonton Charles, azu mo wana pendant 9 mois. Na tuni Karine, bon 650 ayebi na nga mama. Na zaki na zemi. Nazaki teke ona sala boye tona sala boye mama na bandai ko sala nini kozoka 50 euros ya pamba 600 euros nyonso ye mutabandaki kozoa ba mbongo soko beta calcul 600 euros pendant 9 mois azoki combien tango zo bomba mbongo Karine pas zo tuna ete ke yo mbongo zo bomba te ayibika ki zo bomba mbongo kome bele po ye akende ko sala nango commerce ye pa bi voilà oza mobala malonga le kola le bika zo mbongo ba sala commerce c'est normal. Aba na kosa la commerce, za pona bien abiso na mwana o na zo kende kosa nini kobota. Donc, azuye Karine, en tout et pour tout, azuye 5850. Nde azo ki epa ya, ya Karine. Siko yo, mbongo ya kende kosa nini, kole sa mama mwana. Karine akamati, aboti mwana. Tant Karine aboti mwana, mbali alibi bon, siko nga na sali nini, na kei, na ke voyage. Na kende kosomba biloko ya koteka mbongo ekoki na ke voyage mbongo ekoki ngai na ke voyage Karine abi ok ya pa souci le kwa na sina boti na nga problème ezate ok yo tikala na mwana tout ça nga na ke voyage atike na bebi na maboko ya agene boto na nga 2 semaines boni misa kote kuna nzungu na moto moi pilipili mono osala bouillon moko na osala wana ya mwana bomoni ki na kosala kosereza na kosala pona pilipili na osala bouillon. Ma titi la molaise la fille de ma mère, non, ça la bouillon. Ce qu'on pilipile, on est sans écho sur les sangs, moi pilipile. Pour non, ça la bouillon et viande. Bébé 2 semaines, tonton Charles a le biquet à qui voyage le colobo. Tu te connais bébé bouillon, est-ce qu'on a qui voyage en qui sont marchandises. Ceux qui n'aillent pas la marchandise, dans mon érotique, ah, on a un autre qui n'a Allemagne. Il y a qui n'a pas de copé, ça m'a pas à moi, ce n'est maman na bana. Et pas ya maman na bana na ye, pas ya maman na bana kenda kopesa mbongo na ye. Tango Karine na boti atela bi, o lokwa boti bo, mwana continue kolera mbongo oyo, ezate po amoni ke, mbongo skwe bando leka bando sa nini, abanda kolesa yango mwana. Eh? Nzo kande, tango kenda kopesa mbongo e pa ya mwasi na ye, ya kenda kopesa mbongo e pa, Karine innocente, a ye bite, ayemke mbala bomba mbongo. Elo one komeli Karine. Ndenge tonton Charles kenda kananda kuna ye, kune pa ma mari. Tonton Charles a zemi si sou maman na bana. Quatrième mwana, baki de jan na bana. Misatu, osko, quatrième enfant. Po na nini, ma mari a mi pesa ki epa ya mobali. Po a mwana ki ke mobali nando ka banda kose le kote. Mobali a komi li banda loko a bingana ke. Mobali a bandi ko yela ye, mbongo. Sur le 600 banda ki kozwa. Na ye bite, se ki kombi a banda ko pesa epa ya mwasi. Mwasi na nanda ku ma mari, maman na bana na ye wana misatu. A banda ko kende ko pesa mbongo angu kuna epa ya ma mari. Ne pa ya bandeko kende kopesa mbongo, ya mwasi mususu Karine, mbongo o ya zo zwa, epa ya Karine, azo kende kopesa kango wapi, epa ya mamari, bota la méchanceté ya basi, ya mibali pardon, bota la komeske mibali baza ba diabolo baza ba méchant. Okuti mwana mwasi ya bato avanda ka ye moko, o lingi ye, atu yuna mwasi no bobwana, o to bwana to kabwana. Kobwana ko kabwana, mwasi ya zuizemi, mbongo baza ko futa mwana za na kati ya libumu oza ko lempa mwasi ozwi mbongo mbongo wana ndeke ndako pesa pension alimentaire pa ya mwasi na kati ya ndako boko ki vama ko imagine makambo aboye penza oyo mibali ba osala batu na kati ya mboko oyo boko ki ko imagine mwasi pe kuna mari lokola komi komona mobali azwi na mbongo
sur les 600, ce que bande ko pese 500 to yebite, ce que bande ko pese 400 moins pe na yeba ezate. Mais mbongo bande ko pese na moi si na ye, moi si pa kamati pour les filmer. Zemi musa ko takati nda zemi koti. Pour moi senda ko komine esengo. Et là on a bande ko lukande yango yo, o ya katana quelque chose pour otkela kinga nini charge nyonso. Aye bisi mona moi sa batuki ake wapi, ake voyage. Nzo kande tango komiko ki ne pa moi si apesi moi si na ye mukumba azongi na ndako moi si na ye koto ya kosi mona moi sa batuka sali nini ake voyage nzo kaya zongi na kata ndako moi si na ye tonton Charles nzo kande azongi li moi si na ye bazongi ni na bango koto yo atiki moi si abote mona bebe aza ya 2 semaines alaki moi si ke ya ke wapi chiki kosumba biloko kote kuna zeme se koti azongi na ndako moi si na ye po azisu confiance moi si na lokwa bande ko yakopesa mbongo. Moi, non, y a tikali koto y a tikalaki. Karine n'est pas y a tikalaki. Malchance comme elle est. Bébé, wana kokisa ki même pas 2 mois. A koma soko azo benga mobali, azo zo mobali te. Mobali akoma koko salaka na WhatsApp. Kana WhatsApp. Nakoya, nana na voyage. Mi voyage ango tiki ngana mwana. Nakoya. Nazana na voyage. Nakoya. Oyebite ba mboko nenge zali. Ba Turki, ah nenge zali. Muko msusu, aye kose le testo. Nenge nazabo ye, ba kanginga ye. Ah! Bakangi yo, oui bakangi na na frontière na. Nandenge ni bakanga yo. Oh tena ngaki na bima pesere explication ke basali ni bakangi. Nzoka bakanga ki ete ya sozonga ki na ndaku ya mwasi na ye. Azonga ki pa mwasi na po, akoma ko kendo pesa pension alimentaire ya mwono ya zana libumu na botamite. Oh leta za ko futa, ye mbongo wala zoke ndeko pesa na mwasi na mama na bana, po mama na bana bengana ki lokola zaki asake lokote, mama bana futa ka ndaku, afuta ka kuwasa na alati saka meme ye. Mama bana bino bana misa tu te koki. Ifo luka vi ole sa ndaku, ndeko bengana mama bana bengana ki. Aki akuta na pena mbobe na ye, Karine, akamati arule ye na farine. Moi nana kota tikala ki bébé wana belaki 1 mois et demi bana mobali akenda Turki liboso na zoya simanango bakangi 1 mois et demi bébé wana akola ki te bébé ko si 2 mois bébé kufa kate bébé kufi azaki na maladi moko boeta ngo bota maki boye bika ninga za la ka malheur e komela ki bébé wana akofi tango bébé wana kufi ye tonton Charles azaki na ndako ya mwa sinai. Moi si akamati asele message bia voice aza kolela bando kenda otika nga awa naza ko informer kende naza boye mwana akufi tango yuki message mwana akufi asutu kiti nako sutuka na mwasa za nakata nda kuna nini nalibu mumususu zemi oya pesie tango sutuki boye bika biso basi reflex mwasa zu telephone. Et comme ça, Mikolo, comme bon, si Monika continue à chambre, Monika, ok, je te rappelle. Non, bien, tout à l'heure, on a nos téléphones, on a la bande à Rosolo, na, nani, oye, ba, nani, on a zaki na téléphone. Moi, ça, j'ai téléphone. Moi, ça, t'as la boue téléphone, ayo, ka message, boue, message, ya, moi, na saline, moi, na, akufi. Moi, si, akangamine, moi, no, akufi, aza, moi, na, ya, nani. Pour un message, n'a mon oki voice, moi, ça, zole, la, moi, na saline, moi, na, akufi. Ndenge, boue, bika, ke, moutou, so, kaza, na, camarade. Ce qui m'obale à moi, si moi, mon tomoko, azanga kakozala na ete kolak sake, eh, mon iwana, azaka moi, si nanga tout ça. Azaka na ba kamarade, nemi bale, baba nepe kokende kuna. Kokende kuna nanda kuna ye, et pa ya karine, pa ya kenda kokota, po bango na bango, et a stil na bango, ndenga na bango, ba sa kanini, ba vivaka. Karine na bengi moko wana, po na koyeb seke, a wangayi mwana, akufi, m'obale, ba kangayi wapi na Turki. Nesi koyo, mouninga nana bengi na telephone. Tango wa bengi zaka kana mwoma oba lakina diskisyon na mwasi ya bengi na telephone. Tango wa zyo na telephone, mendenge nini, wewe kia bandiko pesi explication, wewe kia koto yo, mwana ya Karine akufitosa. Ipai mwasa kangela kie, yango wana. Mwasa lobi nini, mwana Karine onani. Donk yo, okene robota nengo kenda ki boy. Robota ki, ya ebisi mwasi yo, omoni, ezaka fimo boy na kutana kina ye, tusa boy na boy. Ceux qui m'ont assali au mabeko, Bible ba mabe pona beba kuta ona mabete. Nzokande, moi si na yona Marie akata ndaku, azalaki na moninga babande ko solo tangu nyoso makambo ya mobali ngeza moningo za ko se confier, ngeza la ka ate na chena no libanda, akende nanu akende nanu po non, trop c'est trop na. Bana misa tu bandana bande ko bukola mobali ti lelo, nafuta ndaku, nafuta makambo ngana koma mobali ya koma mwasi tu sabwe.
mwana oyo kuna yebika ya kimobali bakanga na tiri nzoka mobali azonga pa ya mwasi nekuna mbongo ya mwana zaki na kati libumu yango ya kiko lesa bana na ye pension alimentaire moninga na ye wana ayeko tala bango ndenge ezala kaka kamarade ayeko tala bi e hey. Akute susu ne libumu bandi kobima bi e yuzo su na zemi abi ah mama koya neka ndenge azaka yaka kotala yanga ntango yaka kotika mbongo ya bana na eti ndenge yaka kotika mbongo ya bana na ye wana yango na sali nini na wibi kabiso basika ndenge zalaka ata mwayeka hangape na zalaki M P U O to benga tizela M A P U ndo to benga tizela U Y A bino mobota ngango M A P U Y A bino mobota ngango mobota ngango ndenge ne oye kutaki nga na moma wana pe nga pe na zala kitala kaka na sala kinini na mi pesa kina mi tumba kika mbeka na mi pesa kinde na yoko koma pe na zemi za pe papa abana na kwa kipe kosa nene kolongola zemite ok kolongola zemite ah d'accord kamarade ya mobali asa betela kipe kamarade nane ya mwasi bobi mbali ya lebo koma sungi sungi ya kolika na basa betela ke deja a betela ke lisoloke ah nenge zana Charles akoma kovanda na fi mogo boye tala kutu fi wana bazo tonga nenge zala ka kubeta na sasa kutonga fi wana kutu bebe na ye akufi sikoyo mwana wana nde sikoyo Karine nde bandi kuepsa kamarade ya Charles naza tane loko moko tene naza awa mbongo nyonso na bandi kopesa Charles Charles akenda Turki boye oh ne baba comprendre mais Charles akenda Turki wapi Turki wapi Charles akenda sana azonga na ndako ne sikoyo kamarade ya Charles a Tommy Charles na camarade ya mwasi na ye. Kamarade mwasi mwiko tuna. Nde abi e. Eh, omuni na seki biende na bengana kiti. Akuma kwa ya otika mbongwa. Chaque mwa bandaya otika na 400 euros. Chaque mwa pension alimentaire. Ya otika 400 euros ya bana. Loko la siko yo na korije ke mbongwa zume na ndaku. Seki feke. Ako saa nini. Ako kontina na ritmi wana ako saa nini. Kupesa mbongo ya bana. Nzoka nde mbongo ya bana bandeki kuzwa wapi. Epa ya mwana mwasi waza kina zemi. Le 650 euro tu le mwazozo mwana mwasa na 600 euro. Bota la motema mabe ya mibali. Bota la kindoki ya mibali ya lelo. Ozoza mbongo pa mwasi mususu. Ozo kino pesa mwasi nanda kwa lesa bana na yo. Mwana wana ki mwana na ya liboso. Mwana salime mpade mwana mkili mwana kufi. Mwana pasi ya motema. Nenga za masolo kutambola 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 kutambola. Moi c'est quoi la vérité que azora moi si mususu mwana na pena pasi wana nenga expliquer ki ba camarade a mobali na ye ke na pesa ki mbongo tout ça makambo ninge bomba na kate makambo yeko bima ke nono mbongo ba bandeko otikela yo awa mama eza mbongo ya Karine eza mbongo ya Karine azaki na mukumba mwana botami mwana kufi de toute façon mwana kokufa ye moko kanga ke mwana na telephone amone ka bomona ngwaze na bomo ete mwana kufi na ye na za deja na zemi mwana binga na sumu bali eza te pona so na zemi mwana na pe a vivre te mwana a kufi aza mobali bo akenda ki libanda aza pe mobali ko pe ko kanga makolote eza mwa sa zake mwana normal ma pre ta mwa yoka li solo ke mbongo e bande ko uta api e pa ya mwa si mususu bota la kindoki ya mibali mwana mwa se bi singa bi mama donc kaka na ndenge na pesa message wana mama atikala ko zonga pa nanga so ta mukolo moko te na ndenge mwana nanga kufi mama mwana banjo lela nga bimana na esprit lipeka yangoyo lela ka lipeko lela mwana nga na mwelo kona wasate na mwoni tena sala nini na pesika konsei tanki mama kitsa motema sambela kaka anzamba kusunga yo mbala simaso zumo bali kupesa susu mbongo te yangona zo te ya bino boy bana nango bozo tala nga oh deuxième mama za kuswa na bino ezala kani nango kupesa kami bali mbongo kupesa mobali mbongo te mobali ndefa kendo luka mbongo apesa yo yoko pesa kaete siki boza na kati anda kusumba biloko akolia alia kopesa ye mbongo te amoke eza pesa likamu na kati to ya libota po foto sali sana to mobala ni fo bo sali sana me ya boye paske mobali za playboy aye pa na yo lingo ye ba mwasi na ye abengani po na nini likamu na ngana pesa bino yango wana ke bana mobali oyo ki atiki mwasi oyo to bwani na mwasi na nga yango na ye sala attention est-ce que ba boyani pe ya solo et puis ce qui mobali longo pa moi sine mwana ye ko lakisa mobali mbongo te o banda kozwa mbongo oza ko pese mongo ba somba ka bolingo te bolingo ezalaka naturel bolingo ba somba ka yango te bande ko boza ko tala ngai bolingo eza naturel bolingo eza gratuit
ah to sombi bolingo bo moni ke tonton Charles bolingo na yeza kapa moi si na ye moi si na ya benga na ki oui akeyi quelque part gigolo akeyi escroqué abani ko kende ko pesa moi si pour moi ça le misa motema po yabe ke loko zo bomba maona kata ndaku yeza ke ayaka na mbongo te ayaka na eloko moko na ndaku te moi si pe loko le saki mobali na yeye mutabenga na ki tangu pe ayebo mampu ya ezala ki pe kati na ye azala ki na choix te faka sa nini amiti kaka po azamo bali na ye papa ya bana na ye ko kende ko lia mbuma ne kila mwana muso ko trande bumute akoti ete ya bino ba ebulinga ko pesa mibali mbongo mobali ba pesa ka ye mbongo te pona kosomba ye mobali nde fa somba bulimwe pa ya mwasi mwasi okiko somba bulimwe pa ya mobali te bino mibali obotambola kana seriete bino mobali obotambola ko yimi mbongo pa mwasi ko lesa mwasi oyo tout se paye ici banyoso bosalaka ekofuta maka ana se ya mabele oyo mutu nyoso masumu asaka na mabe na malamu avali wa tout se paye ici ba pona le loto suki wana ki Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, tata nzamba kalusa kumuna nzamba ndube chanel bana betu bons, bye bye.